Merci balandi ya émission le meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier mutu nyonso au travers ya ba acte na ye, au travers ya maloba na ye. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo Delly Sesanga koloba ke valeur moko oyo Tshisekedi azalaki nango nga Delly Sesanga naza nango. Tu t'appelles comment? Papa Chamaï. Comment s'appelle notre président? Président. Papa. Umela Kabila. Po place ozali obandi komituna ke nani aza nsima na yo, olingi nani azala nsima na mabe yo moko osalaka epesaka mingi koleka malamu osalelaka mboka na c'est ça inconvénient ya congolais. Alie balesi ye, nani atindi ye? Yo olingi nani atindanga? Ake kofinga te, kosilika te ntango okoyoka batangi boyo batangi oyo. Je ne suis pas là pour camp moko, je suis là pour tout le monde. Merci bana mboka, merci balandi ya émission meilleure de la RDC, merci balandi na biso. Botuna nga nini? Toye lisusu lelo kobeta masolo ya mboka. Toyebisaka bino ke biso toza wana mpona kofouiller fouiller information, koyeba bisika wapi balingi bateka mboka mpo toyeba na kopesa bino ba éclaircissement. Yango mokolo ya lelo toza na mwana mboka Daniel Safu oyo azali icône na kati ya presse congolaise. Boyebi bien ke ntango alobaka bato baninganaka, bato balobaka, bato ba donc mokili eninganaka. Yango tobendeli bino lisusu ye lelo mpo toyeba na kopartager lisolo oyo eza na kati ya kobetama na mboka na biso, ezali oyo ba réunion ezosalema libanda ya mboka par rapport ya mboka na biso. Mais biso bonko bakolo mboka tozali te, ekomi kolelisa bakonzi, ekomi kolelisa bato nyonso. Voilà, avec invité na biso lelo nde tokobeta masolo. Mbote mwana mboka. Mbote ndeko. Tosepeli koyamba wana meilleur de la RDC. Nga mpe nasepeli. En tout cas, nakanisi oyoki déjà sujet toza nango, ezali oyo eza na kati ya kopetisa bato mitu. Yo mpe oyambi sango wana ndenge nini ke bafrançais, barwandais na baangolais bakomi kolobela makambo na biso aussi longtemps ke biso bakolo mboka tolobeli yango te, et puis toza présent na baréunion na bango te? Non, koloba ke toza présent na baréunion na bango te, c'est faux. Les Congolais sont là. Ndenge nini? C'est un travail de fond. Travail de fond ezosalama, eza kaka question mona bacongolais te. Soki bakomi na niveau oyo ya kodécider sur l'avenir du Congo, nous faisons partie de la communauté internationale. Et puis il faut repréciser, eza likambo bafrançais te, c'est un message fort à l'endroit de Kabila, c'est un message de la communauté internationale. Boni bazwa barésolution awa Nations Unies, toappliquer yango te, touti wapi? Toti na accord de Lusaka, makambo oyo tozwa na accord de Lusaka, toappliquer yango? À chaque fois so tozwi résolution, bacontourner yango. Tant touti na accord de Lusaka, accord elobela yani réforme de toutes les institutions. Ntango toye awa, bango bacontourner yango, baorganiser baconcertation, babimisi gouvernement na bango. C'est ça la stratégie. Bino bokomi kocontourner na monde, bomi kocontourner biso na peuple. So peuple asali bo bogazer bango, bobeti bango masasi. Aujourd'hui, le monde s'occupe d'eux. Nous, nous sommes contents. Toute la résistance congolaise ayambaki message wana esengo nyonso mpo na koloba te bitumba tozobunda toza su biso moko te. Bayi mokili bayoki lolaka ya biso, bayoki kolela na biso, bayoki mawa, bana na biso bazokufa, bakoti makambo yango. Mwana mboka. Ça veut dire ke bitumba toza wana Kabila eza su biso moko kaka te, bayi mokili mpe bakoti yango. Pamba te biso bacongolais toza na kati ya communauté internationale. Kolanda maloba mende te, wana eza baagitation. Bakomi kolela. Ndenge nini? Bakanisaki makambo yango eza facile, bakanisaki makambo yango eza kaka hey, police bima, hey, bwaka bagaz, hey, kanga bango, hey, tire ye, esili. Mwana mboka. Maintenant, c'est le monde Nazotuna. qui s'applique et qui s'implique. Yoka mwana mboka, nazotuna eloko nini bino baye opposition bobombi nsima ya eloko wana? Parce que nazoyoka mopanzi ya opposition bozosoutenir yango. Bino nde mutu bobatami nsima ya communauté internationale ou bien bango moko bazwi option wana ya koloba na makambo oyo etali mboka na biso aussi longtemps ke biso bakolo mboka toza te? Makambo etali mboka na biso, ntango ozo bacongolais baza te, fo ozala informé. Oza journaliste. Docteur Mukwege, rôle nini aojouer na libanda mboka? Moïse Katumbi, rôle bango moko te bakondane bato bazonga mboka te. Bato wana bakosala nini? Ils vont faire un travail pour le Congo. Mosala nini Moïse Katumbi azosala libanda? Mosala nini docteur Mukwege azosala libanda? Mosala nini Félix Tshisekedi azosala Ya kosala libanda? rébellion mpona kobebisa bainstitution ya mboka ou bien ya kosala nini? Kotunanga baquestion te, epesanga kanda, pardon. Tuna ba question malamu, kotuna ba question pour émission eza kitoko. Non, dans ces pays il y aura plus la rébellion. Mode d'accession ya pouvoir, yo yebi yango, oza journaliste, c'est les élections. Rébellion, rébellion soki eza bamende, bakabila basalaka rébellion na siècle ya lelo. Rébellion kozala su, yo oza journaliste, kotuna baquestion te. Oloba nde tokomi mende, okomi neti atundu te. Yo mpo ozosubi yo esika ofanda, courant ezali, banzela ezali, ozolia malamu te. Tuna baquestion oyo yo moko ozomona. Rébellion, rébellion na osala rébellion na moko. Aujourd'hui, le monde aujourd'hui na Congo, mutu mutu asuka asala rébellion eza ba Laurent Désiré Kabila, bamende, bato wana tu basala rébellion. Tozwi litomba nini? Oyo tu bazodirige, baancien rebelle te, baancien rebelle oyo tu bazodirige biso, ozolanda. Donc koaccéder na pouvoir aujourd'hui eza lisusu na rébellion te, faut passer par les élections. Ntango yo accéder, osali rébellion, ozwi mwa 4, bazalaka na ba 5 6 minduki, tototototo, lobi akomi ministre, lobi akomi nani. C'est le peuple aujourd'hui qui doit élire les gens appelés à diriger. Lobi méthode wana eza lisusu te. Yo oza jeune, kolanda langage ya mende te. Il y a pas une rébellion qui se prépare. Mais toujours est-il que napesa information: uto Kadhafi akwea na pouvoir, l'Occident a changé méthode. Avant nakóma nano, ofongola parenthèse ya moke. Fongola. Congo ndenge eza, bakoko na biso te basala Congo. Nani asala Congo? Voilà, ça c'est une bonne question. Bato basala Congo, ce sont les savants européens et les savants américains. Bato bakosala Congo ou la conférence de Berlin. Na conférence de Berlin bakosala Congo. Ntango bakosala Congo, balobi boye, po bato batangaka te na mboka oyo ebele. Ozomona bazo ministre oyo nini, ayebi nde histoire ya Congo bien te. Natuna ministre moko, Sami Badibanga, nakoboya te, bango nabanga bango lisusu te. Sami Badibanga, natuna ye question: Congo eza na combien de territoire? Ayebi te, mais il dirige le Congo. Sami Badibanga, na tia caméra, natuna ye question, bajournaliste bayebi. Mokolo en conférence de presse: "Monsieur, le Congo a combien de territoire?" Ayebi te. Parfois yo mpo oyebi no mpe te. Congo eza na territoire combien? Nga nde mituna eza epai. Moni bobombamaka. Ngai nde moto nazotuna yo. Bolobela Congo, boyebi Congo te. Mwana mboka Daniel Safu, nga nde moto. Sami Badibanga, Congo eza na combien de territoire? Atuni moto aki peme, ezala kutu combien? Moto na ekiminga atuni bo conférence esuka mpe kaka bongo. Maintenant je te fais une révélation, yangi bato bayeba yango. Na basise wana balobi boye: après un siècle, nous allons liquider le Congo, soit nous allons confier le Congo aux nationaux. Natali so dimension ya bato baza na pouvoir, ils sont venus détruire le Congo. Ndenge nini? Après un siècle, soit nous allons liquider le Congo ou nous allons confier le Congo aux nationaux. Un siècle yango ekoki. Calculer, conférence de Berlin ti lelo, un siècle ekoki. Ils veulent liquider le Congo, soit tu confier le Congo aux nationaux. Biso sikoyo toza na capacité na kodirige mboka na biso, todéveloppe yango. Mais bato oyo oyo bazoloba basala rébellion, o Macron, o nini, et veulent qu'on puisse liquider le Congo. Yango moni badirige Congo na destruction, na bunyama, na kanai kaka na ndambo ya nko nde bakinois balobaka. Maintenant, nous qui avons les repères historiques, nous qui connaissons comment on a créé le Congo et le Congo doit aller où, qu'est-ce que le Congo? Le Congo, c'est une puissance. Le Congo a été créé pour être une puissance d'Afrique et du monde, de par monnaie nango, de par social nango. C'est un pays des nations. Basala Congo pour le pays des nations. Banation nyonso elingi kose retrouver awa. Mais lelo tala Congo ne ekomi fulu, ekosa te, fulu ekosa. Bato bazwi Congo, ekomi bilanga masango. Eh, yo eza ya biso, ngai nakolo Congo. Donc zela na sisa motu moko akomvuka bato nakolo Congo oyo ezoloba malobama. Nous, nous avons, je salue la communauté internationale, je salue Macron, je salue l'Angola, je salue le Rwanda, je salue tous ces pays là qui aujourd'hui ont compris, ont compris. Il ne faut pas soutenir un individu ou un groupe d'individus. Il faut par contre soutenir les 80 millions. Donc comment on a fait 90 millions pour recenser salama jamais. Yo mona mboka bato bakokamba bino, carte d'identité eza te. Wana bato baza bato mpenza mpo tobangaka bino, bokokanga ngai, bokoboma ngai, bokosala ngai. Wana bato bodirige mboka, carte d'identité eza te. Mboka yango eza ndeni bilanga masangu ko. Non, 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 non. Date na bango suka eza le 23. Oyo makelele bazosala, le mandat de Kabila s'arrête le 23. Soki le 23 élection ezali te, le 24 tosengi indépendance na biso, notre souveraineté. Omende azoganga oyo: "Nous sommes souverain." Est-ce toza souverain? Pays eza souverain, soki obibi orevendique dono, baotire yo. Soki toza souverain, Rossy alinga kokufa te. Soki toza souverain, talanga ndeko no, nakoma obela rhume, ekomi chronique. C'est vrai. Bagaz oyo babetanga, il paraît que eza périmé. Obi Rhume ekoma ekomi chronique. Kasi bagaz tozwa te. Esilaka lisusu Ntango te. Okomi na rhume chronique mibu mibale, misato, sa okufi te. Baboma biso déjà. Ozolanda ngai? À l'heure actuelle, tous les yo moninga na mamba Fayulu. Ne mamba Fayulu. Je suis le gardien oyo esengi opposition tozala ensemble. Obendi Fayulu, obendi Félix, obendi Moïse, obengi mutu nyonso, toutes les forces vives. Oyo baza na elikya ete soki Kabila akei, bayeba kotikala bakotonga mboka oyo lolenge bakoko na biso basengelaka na yango. Je te donne une information. À la sortie de la table ronde, tu sais, les pères de l'indépendance se sont assignés quelle mission? Trois missions: avoir une armée forte, avoir une police professionnelle, avoir une administration adéquate. Totala, toza na administration zéro, toza na armée solo. Na kamwe bango oyo, le Congolais dit mboka boza bapilote de guerre te, Baukrainien bapilotaka baavion na biso awa. Mwana mboka Daniel Zela nanu. Alobi Angola nomoni wana ko soki Angola kosoli biso, tosubi kolanda makelele baotya. Mwana mboka alobi ke aza prêt, donc mboka na biso eza prêt ya korépondre positivement na baattaque nyonso externe. Mende asala wana, eza job na ye ya mosala. Tala Kadafi, tanga Kadafi a un mois ya shiti na ye, ministre intérieur nazotya mbanga. Balobaka na bango kaka, basalaka bongo. Ozolandanga? Donc pour dire que badiscours ozoyoka wana, il doit parler pour justifier son travail, po aso asali yango te. Mende balongoli ete soki asali yango te, Kabila alongoli ye. Il doit venir raconter des histoires, hein, na bafrançais na bango, vocabulaire ba 1982, français évolué. Merci, merci, merci bana mboka, merci balandi na biso. Boza na kati ya kolanda masolo ezoleka awa na Donc bato baza libanda na naloba, babanga na bango te. Mandat ezosila le 23 décembre, mais eza na eloko moko bazomekameka, bazoteste teste oyo Kabila va se présenter. Mon ami, bomba jour ya lelo. Si Kabila se présente comme candidat, yango naloba makambo ezosuka na juillet. Si Kabila se présente na mois de juillet comme candidat, to basi na bango te, eza te mpona basimbi moto, tobanga bango. Soki ameki kaka kose présenter le même jour, mon frère, l'avènement 59 oko se répéter. Le 5 janvier 1959, mutu moko te apesaka mot d'ordre, ni Kasavubu, ni Tshombe, ni Lumumba, ni Cyril Adoula, ni Sendwe. Mutu moko te apesaka mot d'ordre, peuple abima. Les anciens nous apprennent, Babelge mosusu bakatisa na caleçon. Donc so bameki eloko wana, nazoka eloko moko, non, Kabila peut se présenter, ça c'est la haute Mais wana flatterie. Bazalaki baétranger. C'est la haute flatterie. Yoka na Zela. Parce que ezalaki mboka na Zela na bango te. explique nga. Bino boza Zela na nanu. Bacongolais na Zela. Bacongolais Zela. bokobengana nani? Yo Bokotinda otunanga nani? Mituna kobima to ndilo oza moto ya Kabila na okata émission. Zala fragile, monisa mpo oza kote na ngai. L'air est grave. Zela, nayebisa yo. Soki bameki, yoka, soki Kabila meki ase présente, bomba date alelo na aire ya lelo. Nga leader na Kisasa awa, je suis plus leader ke Kimbuta na Kisasa awa. So toke élection na oganye Kimbuta, so toke Kinshasa, bashadere wana oganye. Nayebisa solo ti. Tika koloba bongo. Naza plus leader ke bango. L'heure est arrivé soki totuta ntolo, toya banani? Ozolanda ngai? Congo dia ntotila na leader koleka bango. Donc omoni Kinshasa, ce qu'on a appelé la province Léopoldville, Bandundu, Bakongo, Kinshasa. Nga sikoyo naza nsomi ya awa Kinshasa, mabele na ngai. Zela motolo na miso omona baoganga auta bakanangana, nakoma gouverneur, auta bakikwisa akomi gouverneur. Nga aza mwana Kini, nabotami na mama yemo. Ozolanga bakunda moto. Soki ozwi na carte ya Mangwele, omona make no la cité na Kino o mboka na nga, village na ngai. Lelo tokotikela bango su tante. Yo oyibi mbongo ya leta, obimi okosa bato na bapolo na bambongo. Tokobarricade bango route. Baleader ya Kinshasa batelemi. C'est nous, Daniel Safu, suis leader ici à Kinshasa. Merci. En tant que leader, je te dis, soki bameki, nous allons mobiliser Kinshasa à telle enseigne ke bakokoka te. Tokoengloutir bango mbala oyo, tobimisa 20 millions. Keba. Merci bana mboka, merci balandi na biso. Bolandi, ezalaki bongo Meilleur de la RDC, émission oyo eza Oyo proche osala émission, tuni ya mamba Fayulu te nde. population. Et puis Yo oza moto akote nini? Oh, boza na kati ya Bino mpe kolanda. Bajournaliste ANR mpe bakoma. Ah, Mais tuna makambo ya Fayulu te. Yo Boza oza na journaliste. kati ya kolanda. Tu poses les problèmes sans l'actualité. Boza na kati ya Nabona kolanda. koloba oza faux journaliste. Wana azali Daniel Safu oyo aza na kati ya koloba na kati ya émission Meilleur de la RDC. Lokola asengi motuna yango, mwana mboka, balobi awa babimisi Fayulu lokola candidat unique na bango. Koto Félix azali kuna, Moïse Katumbi azali. Bino baye opposition boza divise. Yebisanga nanu, bokokende ndenge nini na mapona? Bonga na osala nini awa? Oye Ma présence ici fait quoi? Je suis pour la fédération, n'est-ce pas, de l'opposition. Présence nanga eza nini? Omona nga na Afrique du Sud, ma Moïse Katumbi. Omona nga na Saint Thérèse te, jour tosala mbonge, voisin alingo meka, hein, na mbongo ya l'État aya sala na Fikine. Hein? Okoki kozala mpe Zela. agent ya renseignement ya parti mosusu quand C'est même. là yo poser ba question mo mabe. Tu es de Lodja. Wa mutamende. Opose baquestion ya bien te. Ezala na sikoyo na explike yo convention basali. Selon convention oyo ya dynamique de l'opposition, Fayulu aza candidat président. Soki okende ensemble, candidat président Moïse Katumbi. Soki na UDPS, candidat président c'est Félix. C'est-à-dire que biso nyonso tozowela eloko kaka moko: tokweyisa régime oyo elatisi biso pasi, elongoli biso bonsomi, la liberté. C'est ça notre combat. Kabila ne peut pas nous arracher notre liberté. Bakoko na biso bakufa mpo na yango, la liberté. Sikoyo ngai na yo elenge, babotola biso liberté yango? Jamais. Il peut tout nous prendre, azwa biso, azwa biso bahôpital, baentreprise, mambo nyonso, mais yana eloko akobotola biso ta kokoka te, la liberté, notre liberté conquise. Olingi ofaire croire biso ke tokozala na candidat unique ya opposition? Mais c'est ça l'objectif. Tokozala nango, tokozala na candidat. Tant tobendi bo, bon, yo olingi ozala président, yo ozala président, longola candidature na yo. Mais tant tookende, tokomi so président Assemblée nationale, yo yaka. Kengo adonda asi alembeni, azokende na ye, yo remplace place na ye. Yo yaka, yo tokotya place boye. Moni bato bazoyaka kaka boye neti bazakari, topesi yo po aye kota opposition. Bon, ça va quand même, hein, toteste nanu vice bourgmestre Kisensu, misusu baoboya. Merci bana mboka, merci balandi na biso. Baboya. Ambiance eza kitoko makasi na émission meilleure de la RDC avec mwana mboka Daniel Safu. En tout cas, Zakari Bababaso, je te salue en passant. Mais baye sika bazolumba na solo ya majorité, mais ce baye na moment nini? Obi bakende na Kisenso. Te, aye na moment totika na 4 mois. Biso tobundi déjà bitumba, bitumba ese esili nango. Ntango oye, tokobengano te. Comme patria, quand de la patrie, nous recevons tout le monde. Mais zala gentil, tokozwa mpe no chef du quartier ya Ngwaka kuna, babunda chaque jour, olala te. Balamusi, omonama 19, balamusi yo, babundi, olingi ozongi na pongi, bayesu balamusi yo, baswani. Merci, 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 merci mwana mboka Daniel Safu. Quand même osepeli émission? Zakari Bababasi. Nalobi quand même osepeli na émission quand même, bien ça? Émission eleki, eleki bien. Osepeli nango? Tozosepela nde na Macron danger, Macron. Voilà, bana mboka, ezalaki bongo Daniel Safu oyo topartage na ye masolo ebele. Alors émission meilleure de la Mais napesi RDC. Félix mbote te ya place azali. Je salue Félix, je salue Moïse Katumbi. Tozala toujours soudé. L'adversaire est déjà affaibli. Liso ya gauche ese toboki na bagauche droite, panzi eza kobukana. L'adversaire est affaibli. So tosangani na biso kaka bien, omoni nde tokende. Mwana mboka, kata Tala nde tokende. Kabila osiprendre bango, tolongwa na ntongo. Omoni ma Kabila démissionné na ye, batundu bamende yolela, bokende wapi? Bakende Corée, naki bakende Corée, hein. Merci, merci. Corée. Émission esili. Corée du Tokutani Nord. mbala ya nsima. Bana mboka, botikala malamu. Meilleur de la RDC eza ndenge wana. Toujours victoire. Tosepeli. Merci balandi ya émission le meilleur de la RDC. Mais il est temps d'identifier motu nyonso au travers ya baacte na ye, au travers ya maloba na ye. Valeur nini ya Tshisekedi oyo eza lelo? Delly Sesanga koloba ke valeur moko oyo Tshisekedi azalaki nango, nga Delly Sesanga naza nango. Tu t'appelles comment? Lebo Tomaï. Comment s'appelle notre président? Président. Papa. Umela Kabila. Po place ozali, obandi komituna ke nani aza nsima na yo. Olingi nani azala nsima na mabe? Yo moko osalaka epezaka mingi koleka malamu osalelaka mboka na yo. C'est ça inconvénient ya Congolais. Alie balesi ye, nani atindi ye? Yo olingi nani atindanga? Ake kofinga te, kosilika te ntango okoyoka batangi boyo, batangi oyo. Je ne suis pas là pour camp moko, je suis là pour tout le monde.